Abraham, na Genèse 12, Bible lobietse, Zambé akutai na Abraham. Alobi na Abraham. Abraham, sors de ton pays. Bima na mboka na yo. Bima na ndako papa na yo. Bima na ndako mama na yo. Na patrie na yo. Kende sigala na kolakisa yo o vivre. Nzambe kaka lobaka na biso. Azaka na éclaircissement. Amen. Maloba na Nzambe et pas bala na ye a éclaircissaka yango. Nzambe atatonaka te. Azana tantôt te. Oh, comme si, comme cela, Nzamba sakana yango te. Nzamba lobi na Abraham, bima, na ndako papa na yo. Nzamba lobi na Abraham te, bima yo na Lot. Alléluia. Alobaki bima, kende sika na kotinda yo, na kopambola yo. Alléluia. Mais moto loko aza moto. Abraham, abimi na mwana ndeko na Lot. Topé. Cousin, sobe cousin, je crois, cousin, neveu, yeah, neveu. Zambaro bibima, mais ye amemi neveu. Zambaro bibima, zambazo benga yo, alobi yake painanga, mais biso, tozana makambo musus, o eza yakata vina biso, tam zambaro bisala boye, olobi ton, nana komemana eloko o nazana yango. Nakene nango. Abraham maki l'autre point lingaki ye. Ameki l'autre point saki na souci ndeko na ye. Peut-être na vie wana baleko vivre. Na mboka bazalaki na yango. Peut-être l'autre saki na vie à bien te. Peut-être l'autre abaneko dépendre pas Abraham. Yango Abraham a même comme charge na ye. Mais le Nzambe ezalaki très clair bima na kopambola yo. Nzambazo benga biso. D'une façon ou d'autre, bima, afin que à servir biso. Zambazo benga biso, afin que tout de l'autre côté, si ka vie ezali. Mais oezo kamusa, tam zambazo benga biso. Nazali kamlanga mongo na linga makasi. Na bimina yango na kena yango. Alléluia. Na linga maboki to tia exemple. Na linga masanga mingi. Tam zamba bengi ngai. Lokola linga masanga mingi. Masanga eza oyo soutenaka nga na tanga ba problème na tango oyo ezake makambo elekeli nga bato basalinga mabe masanga konsolaka nga masanga eza consolateur na nga omona moto abimi Nzambe alobi bima abimi mpe na masanga na ye azotambola masanga na ye Nzambe alobi bima longwa na situation oza nango bima na bengi yo osalelanga moto lokola kama na kindumba amoni mo atika kindumba na ezali te abimi na kindumba na ye voilà pourquoi zo servir Nzambe bokomona zo sala be scandale na kati église azo sala be scandale na fine chrétien pour être abimi na eloko sepela kina yango tanza kina kata mokili oleka tika yango atiki yango te abimi na yango elongo azo tambola na yango azo kena nzela Nzambe na kimoyibi na ye azo kena nzela Nzambe na kindumba na ye azo kena nzela Nzambe na songisonga azo bima azo tambola na yango camarade nanga asutenaka nga na kotika yete. Alléluia. Bible lobietse Jacob azaki na mwasi moko komune Rachel. Jacob alobete non esengeli na bima epai ya Laban. Otangi histoire na Genèse 31 tona tante pona kotanga ta Cécilie. Jacob azobima na ndako ya Laban azuye na basi na ye azuye na bibwele na ye azobima ake na mboka na bango asonga na mboka na bango. Mwasi moko ya Jacob komone Rachel. Rachel oleke ta mobali aloba tobima tokende na mboka esika na uta pote papa na bino asenga ba injustice ebele nazo saele panda ta ebele mazo futa ngai biete tobima tokende. Rachel oleka bima ala na mobali na ye. Rachel asala kini ayibi ekeko ya papa na ye abombi yango na se place afanda ki na punda. Alléluia. Abimi na ekeko alors que c'est abi mama boko pamba le ndenge moko vie ya Job plutôt ya Abraham ezalaki compliqué pour bimaki na Lot. Est-ce que dans la Genèse Bible lobietse Abraham esengeli kazala béni mais bénédiction baneko umela ezo umela
pour être qui na lot. Alléluia. Bénédiction zo oumela. Tant que ça va bénir bango et comme un problème entre eux, bah comme qu'on s'affronter bango na bango. Alors que alors que t'as un déconanga, asa neve nanga, mais tant que bénédiction y affronter mes bandits. Nazolo banao ete bima tika motowana. Amen. Bima tika situation wana. Oh mon akete ça avant qu'on vivre été. Na ebete Jésus Christ a qu'on faire vivre yo. Soko tika loko wana. Ça n'a pas à copiment. Ça n'a pas à copiment à kotika. Nyoso tu oh mon akete eza. Na qu'on vivre été ça yango. Batebele abimi akomo sambele bakopa kotika te. Batebele abimi azo sambele shimbo kabotika te. Yamona mona kata via batu. Santa nasoka tali azomu noza 50-50. Santa nasoka tali obi eloko na ngeza na 4. Jésus Christ alobi na baye kona lobi eke donc déplacer sika olo pour être le fils de l'homme vient. Il n'a rien contre moi. Alléluia. Moi là ya mokili oh diable azoya mais azale l'autre côté pas na kati ya vie na ngai. Eliko loba ete nazana eloko moko ya diable te na kati na nga. Akoko réclamer vie na ngai te. Diable akoko toucher ngai te. Nazana eloko na ete. Alléluia. Est-ce que la kati ba vie na biso soki diable aye est-ce que vous mona te tozana biloko na kati ba vie na biso oye ko permettre ete a opérer na kati ya vie na biso. Alléluia. Amen. Rachel ayibi nzamba papa na ye abomi abimanango alors que nzambe ya Jacob aloba de na kati ya mibeko na ye okokumba mena nzambe mosusu te liboso nanga. Alléluia. Okokumba mena nzambe mosusu liboso nanga. Tango abali Jacob automatiquement a continue na kati ya famille ya Jacob automatiquement nzamba Jacob a komi nini nzambe na ye donc akoki ko adorer sur ke côté. Alléluia. Et que oya memaki ezalaki coutume na ye et que oya memaki nzambe na bango oya bande ko kumba mena uta ezalaka mwana mokie ezo symboliser ba coutume na biso. Alléluia. Ezo symboliser ba rite ya libota. Tango zobima nzamba bengi yo abandonner ba coutume. Tango zobima nzamba bengi yo abandonner makambo kedana na cimetière koloba kama makambo likola bibembe na batombo o tata boengai kutu boye ko funda na ba cimetière. Tango zobima sekele otika yango. Alléluia. Coutume tango nzamba bengi yo tika coutume na ndegele yango tikango na kati libota yo bima lolengo zali tango zo bima maboko pamba lolengo ya na mokili ndenge sekele opima tango tamba zo benga yo na mokili sekele opima maboko pamba tika banzambe tika biloko luso ndo sepiliso na mokili. Alléluia. Amen. Gloire à Jésus. Bible obiete Rachel akufaki poete banzambe wana ba réclamaki ye ayiba kinzamba papa na bango na nzela Rachel akufaki a cause bimema mema loba amen. A cause bimema mema Rachel akufi a cause bimema mema Abraham bénédiction na ezaki tardé ezaki tamolai pour être amema ki bimema mema totika bimema mema na nzela na nzambe totika bimema mema. Alléluia. Bimema mema ona zoloba eza masumu chéri oyo pakula mafuta oyo eza nango bien yamana bimema mema to mema na ndako nzambe tango nzambe azo pa bénir yo tanga yebo po eloko no so meno sepelaka nango eza lokola idolâtrie ozo ko adoram nzambe tango ya pa sala na kata vie na zo mona idolâtrie azo mona eloko na etelemi nzambe akei. Alléluia. Jésus Christ a lobby diable azana eloko moto na kati nanga ata ye akosala de l'autre côté pour ça sir na vie na ye donc essayez de checker la vie na biso chrétien jour et nuit. Gloire à Jésus. Abraham bénédiction de Oumelaki jusqu'à ce que a comprenant qu'il y a Kaboy na Lot et puis le bête à Kaboy na Lot l'autre qui est à gauche et qui est à droite n'est-ce qu'on n'en pas molier bénédiction au Abraham makasa bango sanza ba promettre ezaki mwana mabota après tant à se séparer nzamba pas molier au moins les kambono zoluka nzamba ozelo ko se séparer ne loko moko
oyo yebi aza chéri na yo. Alléluia. Otie lokola lisumu moko eza péché et plutôt chéri na kata vie na yo. Nzamba zo zela soko séparer kaka nango ba okomona nzamba ko sala na kati na yo.